D'abord, Mouto a pêché au combat dominé. Aza maître na. O eza kilongo, Congo eza kilongo par excellence. Biso bangunza toko le beta masola le 1er août c'était eza Sony nini. Pourquoi eza Sony? Mouto ba bengi initié ko beta li sola le 1er août c'était. Le 1er août c'est la veut dire quoi? Donc sur 365 jours il y a année, bon reconnaître eza ba cours na journée. Au moment où ba cours ba banzambe, toza na besoin na bango 24 heures sur 24 heures. Il faut qu'on aura bango 24 heures sur 24 heures dans ma vie na biso na ma belé na biso. Parce que bino ba pesa bango journée mo, bazane c'est mon non. Alors, solution, il y a un cannabiso. Nous avons choqué Mokili. Parce que nous avons fait ça, tout le besoin de ça, Kokona Kimbang, on va faire ça mission. Et on s'est mis comme Bonini. Simon Kimbang. Ah! Est-ce que Fumu Kimbang ou Fumu Yabampe fait Bengé Simon? Oh! Mais non! Problème sous son là. Et comme il problème, donc malgré l'avion, mais. Il y a un problème grave. Pourquoi il y a un problème grave? Nous avons deux Kimbang. Nous avons Fumunzambi Kimbangu, nous avons Simon Kimbangu qui est l'égrégore. Et l'égrégore est fabriqué, construit, nourri par les Vatican, par les Trishma et l'église Kimbangu. C'est pas 1300 ans. Pour moi, l'égrégore, 1700 ans. Parce que bah, année on a nié sur travail, maman qui pas vite, naba maman a nié sur ba mikala. Ceux qui vont persécuter bando benga, les grands esprits comme on a combat Kimbangu. Pe bazuba solution. Avant apparition physique, avant déjà dans ma bélo, ce sont des mounza. Pour un autre fan de la liberté, tout si ma micro to bando tambola, ce sont des mounza. Batbaye bangote, oh babengi bamanyanga. Bamanyanga, pourquoi bamanyanga? Bamanyanga est là révolutionnaire. Mais ba belge, ba yebi grandeur ya Kimbangu. Parce que ils l'ont vécu, oh ngana auto vivate, ngana auto yekolo na histoire. C'est là ba mikolo ba télévision na ba recherche. Mais bango bazala ba témoin oculaire. Depuis Mokili ezala Mokili nana sala otobengi a manifesta otobengi l'omniprésence na histoire de l'humanité. Eza moko ya ba qualité ya mozalisi. Na même moment ça partout. C'est toujours Kimbangu. Et à la Moussa Mtasala 50 ans na Samabeli. On a wapi. Na palais du peuple à l'époque côté Nezara cimetière. Oui, côté Bonfa na c'est la cimetière. Voilà. Oui. Mindele bazué. Ba yebisi yope olekisi. Yaka balongoli croix ya et bimana mo kufi na zala na sala de 50 ans na sama beleza gi belge pour amona kombo te babi pesa biso kombo ye olia suka na kombo pesi kombo ebisi na problème est-ce que poto sauver Congo ezo senga il faut tozwa kana ba kombo o ya biso mo poto sauver ou to ezaneni parce que lelo soki Burkina Faso tozomona ezo évoluer na ba makambo nango tozomona malgré Traoré mais a comme on ezaka Ibrahim. Maintenant, Ibrahim Ezali, ce qui totali Nelson Mandela a sauvé l'Afrique du Sud a changé comme Nelson Mandela comme bon bango ya ba mindele. Soko ye pas plus loin Mobutu malgré ayaka ko Hermo désiré Hermo zoné mais quand même comme botem de ça n'est-ce pas que ça vous prenez autobengi la vérité. Très bien. Ozomona autant na air diverso. OK imbo d'écriture mandombe babilo konani sotunga et concernant ngati. Pourquoi? Parce que eza o kimbango ya biso te tozwa. Mutu na mutu amo salama selon sentiment na inspiration ya kisuni o azanango. On est ba chrétien baloba l'évangile selon boy. On est selon bango. Yo mon ba misela biso ba keluka ba makongo ba mambebeli. Selon bango. Nyoso to neza ba plagiat ya tradition occidentale. Mais o kifumu kimango la kapso na société religion. Côté la religion est limitée na divinité moko. Satana na nzambe mo bazana adversité ba bundaka ba swanaka ba kabolaka o abenda mutuna o abenda batuna batona ba bundaka batinda na ba fe o kuna attaquer o ayo fina kingo biso tuto yebi yango même na christianisme eza bongo mais quand on a la religion na bato manaka ta religion na ba bundaka na bango mo parce que Satana na Jésus ba bundisa ezara maître moko bango au service parce que il y a bâti 5e élément dans la 4 éléments il y a bâti 5e alobi vide Bobo Sana Yango. Est-ce que vous pouvez partager même ma vie? Nous avons les 4 éléments de la nature. Mpuela, Ntia, Ntoto Maza. Maï Mabele Moto Mupepe. Merci. Il n'y a pas le vide dans la spiritualité. Tozana mingi kolobela esikani o bancetre na biso ba utaki. Tokundela boso. Kasi bae ya Congo balingaka bakonya bango te batikaka bachasseur babomaka bango ndenge batika bakanga prêtresse qui bavita
batika bakanga mfumu kimbangu ndenge batika bakanga babonga batumbanga lumumba na muzeka bila lobi tozana mingi ya kolobela esika nini oyo bancetre na biso bautaki tokundola boso mbokango mokengeli na ngokoli kasi baye ya kongo balingaka bakwena bango te batikaka bachasseur babomaka mbote na bino nyonso bozwi libaku ya kolanda émission tokunda bosolo ya mokoma lelo émission présentée epa na ngai wa bino ndeko Joseph Ndombasi émission mokitoko na yebisa bino ntango biso toyaka libanda eloko ezalaka te mokoma lelo naza na esengo ya partager plateau oyo na moko ya bana ya mvuluzi oyo ezali bongo Ngunza Makiese oyo tokosolola ne mokoma lelo qui est Dieu et qui est réellement Satan na kati ya émission boye bakozwa nde biyano donc mitune ezala ya biso mais biyano ezala ya Ngunza. Merci na papa Sunda Fonso, merci na livre sacré Fumungoma esigezwa mio, merci na bana mvuluzi nyonso, merci na bana nyonso ya DKB, bana nyonso ya Vuvamu, bana nyonso ya Masambukidi, bana nyonso ya église nyonso oyo bongo bazo continuer ko promouvoir culture pe tradition na biso bozoye bakolakisa yango bato en tout cas na pesi bino mbote na websa bino ete émission oyo ezali en direct na kati ya chaîne na bino Yusra Télévision pe bokolanda yango pe na tokundu ya bosolo télévision oyo ezali bongo chaîne YouTube na biso ndete osenga na bino boye bako s'abonner boye bako partager parce que toloba ke awande connaissance epesa maka to ya kobeta blabla te parce que Afrique na ngonga oto komi eza sutango ya kobeta ba masapote ba masolo te mais eza tango ya kolakisa bato vraie connaissance donc vrai chemin à suivre des photos la gisa dans bateau mbote na yo mbuta mbote Ndombasi yenge keno pe na pesi mbote yenge keno na ba mami wata nyonso yenge keno na bakufi nyonso yenge keno na bisimbi nyonso na komba fumu kimba matunda pona nini yenge na ba mami wata na bakufi et pourtant biso to ba vivant to na planète terre na minute to sa émission to na mai kamusinga makasi bon nazo comprendre moni na yepselo romoko yo lobi biso to za vivante ouais bakufi baza plus vivant que les kangana oh nande mais nazo yepsalo baza plus vivant que les kangana na yo ba être on a autobenga ba mami wata ba fana mai baza plus vivant que les kangana na yo non pe suna za ko expliquer pourquoi baza plus vivant OK ngala nde to fandi gwe to za na impossibilité na moment oyo mona mamwele kana super lembat le ban pe va yebsa biso OK mais muto to bengi mokufi pourquoi to bengi mokufi autrement appelé bakoko to bankulu. Alors, Mkokufa, c'est d'abord quoi? Ils allaient changement à monde, ils allaient changement à vie. Alors, tant que Mutakufi a subi l'élévation spirituelle, au professeur Kofi Gomez a bien Erkara. Donc, cela veut dire abîmer la prison ya Bumzoto, a commis libre. Donc, liberté on est en permettre à Rodou Solane Penamir, à Ropumwe, à Zomona Mamouele dans les États-Unis, à Mona Mamouele dans le village, dans le même moment. Aza na possibilité à réaliser mambo ngana to réaliser. Preuve yo pour atteindre le romobo ozana besoin ya aide naï. Donc tu dépends là-bas être wana. Mais bon va dépendre na hauteur. Mbuta lelo na si za mbuta c'est ça va comprendre. Ko ba balonga yo ba bengi bomba koko ba atteindre degré d'élévation le plus supérieur ba dominer be émotion na bonzoto. O ngana otisi ko to na ba faiblesse ba sentiment be émotion ba dominance. On a yo na banda na prison. On est plus vivant que les Gangana. Les lots tous au monde à Congo, na makambo belé. J'espère que les les capés na mato inayo ou ebiete ba catastrophe naturelle les salama tous au monde à guerre tous au monde à makambo belé à mabe na Congo. Alors les lots pe batu mususu o bazana katanti la Congo balalité bazo continuer au kendo consulter ba o baza ancêtre pe tant on est au belé là. Ce qui eza pene ya solo ke bakufi yango bazalaka na capacité au sel la biso nini ezangi ba répondre na ba besoin na biso pour na minute au Congo ezo souffrir catastrophe naturelle et lobby yango guerre et lobby yango mais toujours belle la solution zo monana te d'abord bakufi baza na possibilité au sala plus que au biso to ozela bazo sala te pona nini bazo sala te pona nini problème eza bino moko ba Congo ba congolais parce que ngala benga bino ba Congo te pourquoi parce que boza na kati aliénation vous êtes toujours des Congolais nasi
Lorsque Mboko va bien République démocratique du Congo, beaucoup souffrir, beaucoup continuer toujours de demeurer la Baliwa. Lorsque Mboka o ngana otozana moment oyo, bazo bengango République démocratique du Congo. Tokozala toujours na prison oyo loba. Au contraire, batu bakufa sukoleka. Est-ce que ça problème ya combo ndem tezo sala ke batu bako bakufa to eza problème ya ba dirigeant to batu o bazo gérer mboka o bazo gérer on a ndenge sengelité. Il y aura ce qu'on appelle sa réponse. OK. On appelle sa réponse. D'abord, muto appelle ce combat dominé. Aza maître na. O eza kilongo, Congo eza kilongo par excellence. Ezali mboka kimbango. Eza mboka ba matai monde ba mbumba samomingi. Alors eloko ba bengi ndinga ezali lolenge mozalisi à s'exprimer na peuple wana. Ezali ba vibration na biso. Alors comment se fait-il que biso toza ba Congo bozali ko nommer mboka na ndinga ya bapa? Est-ce que vous avez d'abord république c'est quoi? République est outil na combo latin et ça est outil na langue ya latin. Cela veut dire res publica. Res c'est l'axis chose. Public et l'accès public, donc chose publique. Ok. On comprend? Donc, comment est la chose publique? Mais surtout, démocratique, démo, na kratos. Et démo, cela veut dire quoi? L'attitude vulgaire, où les angatina ya buzoba. Et kratos, c'est l'accès. Nous sommes outil la grec. Kratos, c'est outil la langue grecque, cela veut dire instrument au bakangelara. Banino banyama banini bangombe ba chevaux ainsi de suite na ndenge bando kanga bakoko na biso na zolo bazo benda ba le roi d'esclave. OK, cela veut dire quoi? Bozali batu pamba o bakoki ko utiliser bino ko benda bino lolenge o ba balingeli na mambo ezanga tina yango bobeba. Alors répondre à la question nangai toujours belé là-bas oui tango nyonso toujours implorer ba ancêtre na biso mais solution zo yate na Congo. Mais solution yande ni bino batali boso botumbola Jésus. Et bino batali boso bosundola bakoko na ba cimetière bo inotala bango te ngane tingane na fandi boy yo on a besoin na ngoyo otala ngate sko affection inozo. Mais le 1er août to genda otala bango to genda osakile bosala kutu mabe kutu bino bangunza biso bangunza toko lbeta masolo le 1er août te eza soni nini. Pourquoi eza soni? Muto ba bengi initier ko beta li solo le 1er août te. Le 1er août cela veut dire quoi? Donc sur 365 jours ya année bo reconnaître ga bakoko na journée. Au moment où bakoko ba banzambe toza na besoin na bango 24 heures sur 24 heures. Il faut qu'on aura bango 24 heures sur 24 heures na ba vie na biso na mabele na biso. Parce que bino bo pesa bango journée mo bazane sengo la bino. Alors Mbuta solution pour tout sujet to lobela eza yango te wana eza petite parenthèse to fongola ki solution pour na guerre à est. Est-ce que tu retrouver yango na ko implorer ba mort to ezo senga na biso to bunda pena na mandoki to ezo senga diplomatie? Non. Bosala ba diplomatie en leleni. Alors solution ya mboka na biso nazo choquer mokili. Parce que nga nazala pour on s'appelle ça batute na besoin s'appelle ça ba kokona kimbango o ba pesa nga mission et on sala musala o. Aussi longtemps na otolo ba pour na Combo. Combo ne rozala bongo, to zala toujours na passe. Premièrement na Combo. Premièrement Combo. Et puis deuxièmement aussi longtemps bon continuer ko bele la ba Jésus. Ba Mahomet ba binzambi on a faisait bisoté beaucoup souffrir na mabele o. Aussi longtemps Monsieur Bobenga Kimbango Voulouzi, simplement Voulouzi, Monsieur Bobenga est prophète na appellation en français, beaucoup souffrir. Aussi longtemps Kinkulu, Otobengi Boko Konabiso, et Tombo Amité, beaucoup souffrir. Aussi longtemps, ba leader Yambo Konabiso, Banana président de la République, Tina Moutasuka, Bako, reconnaître valeur à Kimbango Te, Loko Lanzambe, Bako Tombo la Bako Konabiso Te, na Esika na Bango, Toko souffrir. Aussi longtemps bango peut changer ba comportement la bonté ba amitié mamabe to ko souffrir. Même ta grand reconnaissance ni au bozo linga baba reconnaître parce que ce total lelo chef de l'état a sali reconnaissance mo eza munene avion na yana atambola to bi que ce chef de l'état ya ba pays musu ba atambola au mona ba koma kombo et ya président wana soit Trump ou bien ba komi kombo ya pays au outil hein tout l'exemple Kenya Airlines to Congo c'est kufa déjà Congo Airlines to beta masolo anate tout monde ba koma kombo wana mais chef de l'état na biso Félix Tshisekedi azotambola na avion au bakoma Simon Kimbangu reconnaissance ni obozo luka pe apesi bino date le 6 avril et commission mais payé yo mo otambola na avion au bakomi Simon Kimbangu donc
ceux qui toquent plus loin batomba otala ba omona ki Simon Kimbangu ne mutaye mais ça président te reconnaissance nini mbuta donc il faut vraiment wana mbuto salinga pasi na mutema ça pasi ndenge ni eza mituna batuna nga ngone obina yo na relation ndenge nini au niveau la Kimbangu na ngavuma tala non appellation bobengi bakomi kombo nini Simon Kimbangu est-ce que fumu Kimbangu fumu ya bampeve bakobenge Simon mais non problème sous son là et comme il problème donc malgré avion mais il y a un problème grave. Pourquoi il y a un problème grave? Nous avons deux Kimbangu. Nous avons Fumunzambi Kimbangu. Nous avons Simon Kimbangu qui est l'égrégore. Et l'égrégore est fabriqué, construit, nourri par les Vatican, par les trichements et l'église kimbanguiste. Égrégore aux nourris fabriqué par les Vatican. Si j'ai au moni égrégore d'abord c'est quoi? Mututo comme Moboué a existé na été. Mais bino bo créer na ba penser na bino, bo komi ko vénérer, bo pesier forme na ba imagination na bino otobengi la pensée. Pourquoi la pensée? Bozo transmettre peu d'énergie. Voilà. Parce que tant bo vénérer, bo transmettre d'énergie. À travers vos pensées. Pourquoi la pensée? Pensée zali centre. Place effandi esprit ya mutu, force ya mutu. Pensée c'est l'esprit. L'esprit c'est la force. L'esprit est zali vrai yo. Otobengi mwanda. En réalité, l'homme, c'est l'esprit. Voilà. Otobengi mwanda, place ba vibration effandi. Donc aussi comme on a au quotidien on a quatre ba vibration, no ka ba vibration on a et on peut ça comme on a force. OK. Alors on vibrer selon ndenge yozo kabisa. Donc yomoko ndozo vibrer kat na yomoko par ignorance ozo kan sa kombona tezaka yomoko mto faire travailler force na yo. OK. Les premiers problèmes en là. Kimbangu photos on a histoire ba te belé ba olika na plateau na yo na ba plateau ba te belé ba olo ba vérité te ba lo ba mambezanga tina mais photo betali solo bien Kimbangu to ko tiara na ba même pied d'égalité na ba maman qui mpa vite te ba papa mbumba te respect na ba mais ba zandenga mota tozo na ba 1400 ans ba 1300 ans pour maman qui mpa vite 1700 aider parce que ba année on a nyoso to avaye maman qui mpa vite na ba maman na nyoso ba mikala ceux qui vont être persécutés bando benga les grands esprits comme la combat Kimbangu pe bazuba solution avant apparition physique na le rôle en ngai na donc avant déjà 1886 wana de ba la musabi bembe mutakufi bagangi Kimbangu fula mona Kimbangu fula mbevu bembe la muki imagine mais ni nesangi grandeur wana oyo ezaki na kombo wana bakimbangiste to pe bangunza baye bako lakisa yango na batu pe baye bangunza balakisa na bangongo mais problème yaki à travers la colonisation. Très bien. Et bangunza ba papa tala moni batu babundi pona mabelo ce sont des ngunza pour ngana auto fanda beto za liberté to sima micro to bando tambola ce sont des ngunza batu baye bango te o babengi bamanyanga pourquoi bamanyanga bamanyanga laksi ba révolutionnaire bato ba telema ba papa mbumba samuming ba papa matai monda ba papa na nyoso to kalana babunda ba papa ba chaka David tozala na bango na quartier 7 na ville akufa ba papa nsango pamba ba disciple ba mbumba samuming et ce mouvement na bando benga bango les kimbangistes église kimbangiste actualité mais ba disciple to mouvement olanda ki courant wana ya fumu Kimbangu à cette époque bando benga bango les kimbangistes. Message na bongo zaini ko dénoncer le kuta oza na christianisme na Bible. Alors ils ont étouffé pe mission au ba catholique ba OK. Alors selon nini ordre roi belge appelé ça bango ce que ba moni ke bato ba komi gênant pour na bon. Faut pas ça ba bando kanga bon. Bando kanga bon. Mais ba belge ba yebi grandeur ya Kimbangu parce que ils l'ont vécu au ngana auto vivate ngana auto yekolo na histoire. C'est là ba mikolo ba télévision na ba recherche mais bango bazala ba témoin oculaire. Omoni problème to na ngona mboka na biso bande ko nga bangunza ba panafricain na ba tout normal ba tanga rati pe ba sala recherche te. To découvrir la musée moro prochainement to l'accent ceux qui ba ko ba pesine de la so ba pesine de la tête au l'accès. OK. To mona vrai histoire ya fumu Kimbangu ba réalité belé et ba belge ba ebi ba lobi nzamba moni sama parmi ba indo. Imagine un peu ce exemple pour na zonga place pour comprendre un peu ce fond. Depuis mokili ezala mokili na sala otobengi a manifesta otobengi l'omniprésence na histoire de l'humanité. Eza moko ya ba qualité ya mozalisi. Na même moment za partout. C'est toujours Kimbangu. Et à la musa mta sala 50 ans na sama belé. Wana wapi?
na palais du peuple à l'époque côté nezara cimetière. Oui, côté bon fa na nyonso la cimetière. Voilà. Oui. Mindele bazuye ba bisi yo pe olekisi yaka balongoli croix ya ebemba na mokufi na zalaki na sala de 50 ans na sala ya belaza ki belge pour amona kombo te babi pesa biso kombo ye olia suka na kombo pesi kombo ya bisi na problème no te bima la muka akufa mo la muke ala muki mukolo ebembe koli ekoli mindele babandi mbangu. Deuxième élément parce que ngaso na le bela kimbangu faut que la temps nazo tika loba au moins na van nazo ka ça plus important que les nazo kayo na ebi ete mutu nezali voilà afandi na ningane na komba papa kinsuema surtout ni ba kimbangiste histoire ba bien so ba lingi ba betelo so ba boyinde ba lingala wote ba bombela ba fandi ya o kinsuema zela afandi na mabele ndenge tonto za ba na miketo ndo sakana a dessiner même na mabele a fouiller mon pépé trop fort même à solo mo bota bato parce que to ça la analyse oza muta maile oza intelligent souffle eza bon moïd très bien muto apesi dessin paiement pe akom na bon moïd cela veut dire apesi vie ce qu'on a appelé sa vie Israël c'est lié muta pe sa vie yango les problèmes ezali na biso bayindo tolingi ko accepter te ke mozali siwana eza kimbangu bangunze bele basuka ka babenga kika a Congo monda Congo tata mokili mais non tata mokili on azanga kombo très bien en tout cas yango kombo simo wana eza na on impact au contraire que de ba fini kimbangu maintenant zo episode au monde a église kimbangi ça va comme église de Jésus-Christ personne envoyé simo kimbangu ba finga fumu kimbangu yo linga basuka kaka na mvuluzi mais si moi za kombo mindele est-ce que au monde mindele na kombo ndombas est-ce que poto sauver Congo ezo senga il faut tozwa kana ba kombo o ya biso mo poto sauver ou to ezaneni parce que lelo soki Burkina Faso tozomona ezo évoluer na ba makambo nango tozomona malgré Traoré mais a comme ezaka Ibrahim maintenant Ibrahim ezali soki totali Nelson Mandela a sauvé Afrique du Sud a changé kombo te za Nelson Mandela kombo na bango ya ba mindele soko ye pas plus loin Mobutu malgré ayaka ko Hermo désiré Hermo zone mais quand même kombo te sala n'est-ce pas que ça volonté na mutema malamu ndezo zanga na bakonzi to pe na ba nyonso bazo kamba biso na ba kilongo na ba église pour na koyeba ko changer Congo est-ce que ça problème à kombo to ya mundele d'abord non yep c'est le romoko on peut signer par exemple ba pays wana voilà baza destiné te ya changer mokili destin ya mokili za na Congo très bien pe ba kombo o ya ba président na biso baleka ezaka pe mission na bango te ya ko stabiliser auto bengi ba valeur traditionnelle na biso ya omoni papa Mobutu alobaka retour à l'authenticité masili sa ngo mbati pourquoi to lobi kombo pourquoi to lobi kombo d'abord to ki kombo to ki pe kombo kombo ezali ko permettre to tia ordre esika o que ça propriété voilà ordre to propriété c'est le romoro pour esika tozali tozala na tranquillité morobo. Deuxièmement nous avons les kombo konambo les kombo ezali maïla kibonzambo et batama les ko c'est la maîtrise la connaissance yo ba démonstration la bosalaka bozwa ngo wapi ozwi eloko mo kimbangu bo comme ça kima mbangu boye bo ezalaka nini mais les inspirations to ezaka ka bo comme ça un sentiment moko boye non à la base d'abord normalement musalo to sala faut la inspirer c'est inspiré aux invités. Et puis deuxièmement, il faut en la connaissance. Il y en a le but tout à l'heure, on a besoin de mais balingi koloba. Et on est allé la géométrie sacrée. Faut pas tout kola. La géométrie sacrée. Pena alphabet Congo, so maîtrisant oye bandinga yako. Alphabet Congo. Ouais, alphabet Congo là la géométrie sacrée. So maîtrisant oye bandinga décortiquer ba Congo bosus. Alphabet Congo. Voilà. Bozanango. Ils ont combien de lettres? Alphabet Congo. Mais ils en ont 24. OK. Ils en ont 24. Et ça, nakati wana ba écriture ezaka ndenge to mona A B ou bien si ezala nga bongo parce que l'écriture mutasala ngo différence neza entre alphabet wana na écriture mandombe o ezala prôné pa bande wana biso bakimbangiste o batangisa ana bongolo na le beloko telo moko e choqué yo parce que nga na zo prôné auto bengi la vérité très bien ozomona auto na air diverso OK imbo l'écriture mandombe babilo kona nyo surtout nga e concernant ngati ponani pourquoi parce que eza o kimbango ya biso biso te tokozwa mutu na mutu amo salama muselo sentiment na inspiration ya kisuni o azanango on est ba chrétien baloba l'évangile selon Jean
selon boy wana eza selon bango yo moni ba misela biso ba keluka ba makongo ba mambebeli selon bango nyoso to neza ba plagiat ya tradition occidentale mais qui fumu qui manque la capsule notre jute mbuta aux amuta média il faut donc ça rappelle mutuna mutuna sikana très bien mais l'écriture biso ba yindo ba kongo mutu to bandango et belé ba que l'écriture est utana dans na contrée à nord au ba bengi hiéroglyphe tout le monde mais or que c'est faux l'écriture la plus ancienne est utina langue méroïtique dans nord il y a actuel Soudan méroïtique voilà so beto on sali ba recherche au monde et ba bengi on peut écriture méroïtique ba sali longo alphabet vous comprendre dans le nord il y a actuel Soudan et bimi na fin il y a 3e siècle avant au Babloba Jésus-Christ avant l'ère du poisson parce que Jésus-Christ a symbolisé na poisson na temps autobengi ère historique aux hommes et puis na zongi na kombo ko to silisa kité OK alors mutoza na maîtrise il y a Mayele Mora Kibonzambe et Mayele wana eza lié na mission na et mission eza définie na kombo ba pesio on comprend lorsque au changer kombo wana au déformer aux ezali ba vibration spirituelle nos mission ne pe baby yo moni balobara soko pesi mutu kombo et la naka parce que kombo eza une influence dans le monde des esprits pour kombo eza vrai yo tant bakoro batinyo la mokili ba pesi mission pe ba pesi na kombo dès lors aussi kombo no longoli yango mbalama o longoli pe oza na kati na yo bakoro ba pesi yo moni batu ba fina pour marcher te pour ba changer ba kombo très bien et puis ami balé tant bino bozi ba kombo mindeli Jean Jacques ainsi de suite mindele baba PD baba lesbienne parce que au moins na koko wana na kombo Jean Zara PD donc l'énergie na yé yo pour vibrer na kombo na pose porter kombo na yé donc ba vibration naturelle oyayo est comme étouffé yeb sans bozala bien parce que Congo mon babaza na ba kombo bomo to ça bando ya ba mindele bando Congo donc na mukuse Congo za ndoyi ya mindele donc ba vibration naturelle il y a un monde invisible et métaphysique il y a banzo tona c'est étouffé na kombo mboka no za na France est-ce que le monde a mindele kombo ndombasi to kombo makesi mais non parce que pourquoi biso photo zo ya bango c'est ça les problèmes il faut commencer d'abord aussi par changer les noms na programme scolaire OK na programme scolaire même na parlement na information na classe ba rotanga suna ba français te faut batanga la lingala po ezabiso mais ils moi pas si ba scientifique déjà ba côté ça jamais demande ndengwana parce que bango bazana avec système autozana ngo bango intellectuel bamona ngo déjà intellectuel tembo matondo mingi mbuta en tout cas tozole kapo tokota na kati ya masolo na biso te biete tolobaki bongo tobeta lisolo ya qui est réellement Satan de yango tobeta na kati ya aussi kana ebisa bino ete boko tapene bele benga voisin ebisa ke masolo bandaki déjà de ndomba sisi ayaki donc sina yaki déjà na kati émission to kundo bosolo benga ba voisin en tout cas boye ba ko s'abonner boye ba ko liker na kati to kundo bosolo télévision sur YouTube buta qui est Dieu et qui est Satan na sangisi question là na sepe na mutuna na o mais na ebi likanisi na o likanisi na zaboye nani nzambe to bengi mozalisi nani satana ngoti mais au formuler phrase wana la français Dieu na Satan mais ce que pour na aider bato ba Hollande so fona na banana ko expliquer Dieu ezana ni Satan zanani après na kiti na vraie nature wana on a expliqué d'abord combo Dieu c'est quoi combo Dieu et outil na langue indo-européenne indo-européenne c'est vérifiable c'est vérifiable au monde qui veut dire Deus na indo-européenne ba benyango Deus cela veut dire quoi ba koko ya bendie batali likolo ba bi moyebimi une manière ya ko expliquer que moyebimi to jour auto bengi mokolo lumière na likolo de pso de la mapata na ciel ba benyango kombo Deus OK le jour la lumière ba grec ba benyango Theos OK ba latin ba benyango Deus nyoso tuana et na français et la lumière et ça enseignement il y a astrologie et ça pour expliquer les astres et ça au balobara bilora mikolo ba pesa na bana tête très bien et puis na français ba benyango Dieu
donc eza bongo Satan ezali explication moko boye o batira ngona o to bengi na Lucifer o ba bengi ange de la lumière o ezali symboliser na étoile o na nino na o ba bengi l'astre de l'aurore, autrement dit l'étoile brillante du matin, ouais. Yango sali ke Satan yo wana Jésus pour Jésus ba bengi olobi yango sali Satan selon l'enseignement religieux dans le Bible, on peut explication. Selon l'enseignement religieux, il y a l'église ni mbuta. Parce que on est en caca. Satan a yon a Yesu. La nanga bien. Yo fanda calme yo kama. On peut ce que deux enseignements. Il y a miki. Enseignement où ils ont limité, il y a ban amitié pour la religion ne baza ban amitié. Na enseignement où ils ont uniquement pour la spirituelle, la spiritualité traditionnelle africaine au batusu ba benyango l'anémisme. Ils allaient reconnaître la nature. Mais ce qu'on a qui côté la religion. Côté la religion est limitée na divinité moko. Satan na nzambe mo bazana adversité ba bundara ba sonara ba kabolaka o abenda mutune o abenda batune batona ba bundara batinda na ba fe o kuna attaquer o yo finakingo. Biso tout yebiango. Même na christianisme ezabongo. Mais quand on a la religion na bato manaka ta religion na ba bundara na bango mo. Parce que Satan na Jésus ba bundisa ezara maître moko bamba au service parce que Jésus ba bengi l'étoile brillante du matin qui veut dire quoi étoile o e brillera na tongo minzoto o engengara na tongo et nani Satan ba bengi l'astre de l'aurore. L'astre c'est quoi? L'astre est étoile babylonien se sont composé l'icolo l'astrologie o ezali kongenga na tongo makasi donc cela veut dire quoi étoile engenga na tongo. Il y a un na français sous l'astre de l'aurore. Il y a un côté où l'étoile vient du matin, mais ça signification. Jésus na Satan. Donc les chrétiens, na Satan. Donc si on va dans l'église, le côté Satan na la raso bina so sepela la Satan na. Satan. Par ignorance parce que la religion c'est le niveau le plus bas. Malgré la tricheur à la spiritualité. Parce que surtout qu'il y a un bilor à Mikolo, autobengi la spiritualité. Ok. Satan a existé raté. Nzambe oyo bengi die na forme ya tata moko fanda quelque part ba ntoura ba komisake o bat ba bele la yaka ko sali sabiso a existé raté. Nabi ke choqué bato. Est-ce que Nzamba a besoin le beaucoup Mozalis. Mais balobi loboko na eza moku c'était pour na robiki ça bon ça na besoin na motenenge enseignement ya bana miki ya religion on a outil ko expliquer OK nzambe mo bantoura et papa mo mukolo afana na kiti bokonzi na mande febe voilà biloko bana miki ben un grand initié au bazali illuminé ba comprenait déjà ma ramususu nzambe ya tata mo afana quelque part na satan mo quelque part bazala raté ba existe raté alors ba illuminer ba kwa ya nani tes hommes on va croire té Ezali dans ma grand initié Bazali na maîtrise l'eau moro. Donc cela veut dire quoi? La spiritualité africaine, toute la tradition Congo, Ezali basée na kozala en harmonie na nature, na ko maîtriser l'eau na nina bandoye chamino siko. OK. Faut tia la mitu na biso. Nzambe aza énergie. Nzamba aza énergie. Aza simplement énergie, c'est une force, l'énergie vitale, l'énergie créatrice. Pourquoi vitale? Azopé sa bon moyen. Pourquoi créatrice? Parce que azobota azo pour la nuit aux autres manger mon boye azo c'est comme si on peut personnaliser c'est une façon ya kolobela pour comprendre pour na mona manière monsieur ya faire pour ça le bien énergie na kamo il faut loba nzambe ezopesa parce que l'énergie c'est une chose ou bien to kitisi makasi mais pour le respect wana ya force wana o ezayu pour sa force donc on a expliqué bien nzambe oto bengi mozalis aza énergie muta ola sa téléphone pour expliquer bien bolimbisi nzambe yo énergie en haut yo to bengi nzambe ce qu'on a quatre énergie wana to bengi énergie créatrice énergie vitale quand la même énergie to mona ba pochette ba écran ba bouton il y a des autres composés téléphone il y a une énergie auto benginzambe donc ba bouton na mabile mai mupepe moto le monde visible et invisible nangana yo biso nyo surtout dans l'ensemble na toujours composé téléphone donc ce que le ngoli bouton o
jamais au fonctionnalité changée. Jamais au coquille qu'on séparer bouton à téléphone. Automatiquement ça sur téléphone, automatiquement bouton à pesa sur la valeur. Donc ça obligatoire et ça là ensemble parce que ensemble on a une chose composée mosalis. Dans un petit exemple ce qu'on a quatre énergie wana yo posant la quatre énergie, banzete dans la quatre énergie, maïwane dans la quatre énergie. Tout na oemona na oemona na te énergie on a on est ba benyi nzambe. Ba démon au ba fina bino kingo. Muto bino bo croire soit disant Satan a existé raté. Force wana ya on est la même énergie on a au biso to bengi ya mosalis. Pourquoi? Parce que dans quatre énergies nous avons l'équilibre, la loi de la dualité, auto bengi fusion. Donc cela veut dire quoi? Les positifs na les négatifs. Auto bengi la fusion, auto bengi na kikongo les eaux là. Mutoza la maîtrise, il y a loi fusion, mutoza déjà grand initié à comprendre mon bébé. Et tu permets que équilibre sur le plan métaphysique et physique et zala. Cela veut dire quoi? On comprend tous, on comprend. Nous comprendre très bien. Si les deux forces voilà, négatif et positif, il y a des choses à l'équilibre, il y a nature visible et invisible. Tu permets que Nino mokili na biso to mona na otomona na biso batu to vivre. Po ya ngondem tezo composer biso. Pe énergie négative wana ya ngonde za katina yo. Énergie positive wana ya ngonde za katina. Ya ngomoni soto telema na kota bomoto, ya to lobara mutaza na ben perfection. La nature humaine est en ben perfection. Ils appellent na moi moké perfection. Mais toi tenango à 100%. L'imperfection na ya ngonde to bengi l'énergie négative. Perfection na nyo soto to bengi côté positif. Mais ils ont une énergie moko. Yango moni ils ont dépendre est-ce qu'on a mutu ndenga zo sale l'énergie wana. Oya ko sale lango selon ben intention na yi. Soit selon l'intention mabe a bomi mutu, a fini mutu kingo, a boakeli mutu mbasu, a détruire mutu. Obino bobengi na français ba sorcier et pas la biso to bengi ba kadia. Donc mutu aso na comprendre bien ozo me ko yebisa biso ke mutu nyonso aza na énergie. Mutu aza énergie te mutu aza énergie. Mutu nyonso aza énergie. Alors pour nani ezalaka soki ndeti mutu nyonso aza énergie, pour nani ezala mutu po azwaka ata kisi ya kosala exemple mbasu po bwakela mutu azokende koconsulter mutu mususu po asala yango po ayeba comprendre que énergie ezala totalité koleka o mususu bizalani. Nazokoma wana po na sisa place na ngena sisa elo opposé za kitoko. Naza mukuse donc ba force wana otobenga ba démon ba sorcier o ba détruire biso ezaka force wana ya nzambe tobenga la même énergie ongana na ba démon bazaka force nzambe bango bona sala bango nani asala bango nzambe wana énergie wana basali la énergie nzambe po ba détruire yo pozo salera la même énergie po obiki sabato ba démon na bazo détruire mais bino nyonso bozo tourner na même champ magnétique otobengi l'énergie nzambi. Mais est-ce que les autres dépendent de l'intention de l'autre salé là? C'est les plus forts qui dominent. Donc ceux qui ont développé capacité spirituelle, non, tout en obéissant à un principe ancestral de Yakibonzambi, nous permettre aux dominer l'énergie ou l'intention au plus fort que moi atteindre les autres. Parce que soit on commune ici au lobby. Et là on a lobby, batebe baola na misu basutu ki bayo comme on a oui. Nga pe beti kake parce que na mituni est-ce que fumuki mbangu place oza oyebi enseignement oyo na mituni tango yango fumuki mbangu est-ce que enseignement te biso yango oyo nde na mituni merci toke mbuta parce qu'on a nga na fundi wa te oza libre voilà quand na sepel no fundi nga po ebimisa susu parce qu'on est loko utoloba o mutu ake ayebita ake pa mutu mo abwakela mutu mbasu d'abord problème c'est quoi? Et mbasu wana nyonso ezo faire partie na race énergie la moko. Très bien. Elle est lo monteza di banda kibonzambe. Sans kibonzambe, il y a pas les vides sans kibonzambe. Vide ezate. Ezate. Oh, vide ezalande. Oh, mais ezana ngunza na bino moko. Ta bino ko luga biso ma. Ngunza na bino moko uta ko lobelo mo ake oh. Na 5 éléments de la nature, tozana moto, tozana mai, tozana mpebe, tozana mabele, 4 éléments, il y a bâti 5e élément. Donc na 4 éléments, il y a bâti 5e alobi vide. Bobo sana yango. Est-ce que yo pozo partager même avis? Nous avons les 4 éléments de la nature. Mpuela, Ntia, Ntoto Maza. Mai mabele moto mupepe. Yango na. Merci. Toke na biso mbuta. Il n'y a pas le vide dans la spiritualité. Son côté on comprend le mot.
Dieu on a vide, mais dans le vide il y a les cachets. Au te bengi les cercles fermés. Au bino bo bengi les ténèbres. Au bino bo bengi molili. Et bah tu bengi les ténèbres et zali mabe. Pourquoi ils ont mabe? Parce que si ça bon maïle. Pour zali mystère caché au te bengi kibonzambi, l'impénétrable, l'insondable. Molili nde kibonzambe. Oh mbuta. Mais noir mute boti couleur moyindo to noir, yande boti ba couleur ni soti. Surtout ils ont un enseignement exotérique. Codé, to codifié, la Genèse, parce que la Bible est un livre exotérique. Bah grand initié ne va comprendre pour battre en naturellement. Bah lobby na Genèse na premier chapitre, on a dit na deuxième chapitre au commencement la terre était informe et était vide. Il y avait le ténèbre. Et à la surface de l'abîme, esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Oui. Voilà. C'est quoi les ténèbres? Les ténèbres, c'est quoi? L'impénétrable. Mais pour si qu'on découvrir, il doit se manifester. Il doit se dévoiler. Ami boti ba couleur, monsieur. Bilo benga ba couleur, mais ce sont des reflets. Et des reflets, ce sont des énergies. L'énergie aussi s'exprimer en fonction de la couleur où on a posé la base. Symbolisme na yango morobo. Yango to bengi le chiffre 0, le cercle fermé. Pour chiffre 0, ba tsotuni 0 est l'autre côté, non, c'est la matrice. Il y a un petit chiffre nion sur na 1 tina 9, la numérologie spirituelle. Ozomo na mbuta. Voilà to bimi na ilo to zaki. Oui, toujours en or. Toujours. Donc, ne loro oyo tunaki na mbutu, ele sili aki ozo babo ki la mbutu mbaso. Pourquoi? Parce que à ça les libres intentionnel. La même énergie au face à la bolamo, mais ils ont dépendre de l'intention au yozo salela. So on a une intention mabe, ok ça le on mabe, on les a raillé mo. So ça le on a malam et dépend de rana yo beaucoup. Mais problème est ani. Nazo profiter pe na côté lo moko, batubana. OK, télévision ça la on a pas la minute ba aussi. La difficulté moko pour na bango, il faut ko benga nzambe moko za la quelque part, ba lele lié ba bengi aya ko salisa bango. Problème donc au niveau le bagé batu ba bossa naka omniprésence en Nzambe te za ko to bossa na te ba yebi ndete. OK. Au moni problème on est kota petit na milia kingunza. Ngunze bele ba to bele la Nzambe to bele la mozalisi aya po uti wapi. Aza wapi po aya. Aza ina voyage. Non, tu ne peux jamais te séparer na kibonzambe ke Nzambe moza libanda na waza musika séparer na yoza koto yaza koto. So za besoin il faut benga ya. Non, c'est faux. Po yo moko noza une partie ya Nzambe eza le rôle nzoto nanga o nzoto mo mayonde ba bengi Nzambe musapi o eza partie ezo composer nzoto ngo Nzambe musapi ngo eza yo siko comment yo musapi ngo za na kata nzoto nango ozo benga su nzoto nango po aza mbuta so na comprendre bien une personne ndenga za bongo aza mi ange mi démon to lo bango bongo parce que na tant zo lo ba ke Nzamba za na kata bengi mi ange mi démon on a to expliquer moi parce que ange l'axi messager eza na on a sens té. OK. Ange l'axi messager. Et ça on a sens mais à comprendre donc azana une partie négative. Oui, on a une partie positive. Pour y moraza énergie on a à s'exprimer la forme on a énergie au hasard impénétrable insondable to bengi Nzambe. Ozomona. Donc au bana lelo botika système ya lobake Nzambe yaka verde. Yako biso na yo. Ako yate mais il doit se manifester parce que force zakat na yo ceux qui vivre la réalité mobilité pour et agir. Benga yango et se manifester. Alors nini mutesali lelo na biso batu manifestation Nzambe sala marapena li susute. C'est la religion. Dès lors Congolais comme religion c'est au laxabiso kibonzambe. Mais kibonzambe ni nango laxabino. Et laxabino que Jésus Nzambe. Et laxabino que ba ala ba ma. Donc le bagage Jésus Nzambe to ala to boye ezo affaiblir biso spirituellement. Mais eza boko qu'on a biso tembuta. Tozala vrai, eza boko qu'on a biso tembuta. Eza boko qu'on a bisoté boko qu'on a bisoté marambo na zo yebisa muto azali na maîtrise ya 4 éléments aza en harmonie na ba mami wata oto bengi ba bisimbi et consort na ba kufi ba être mususu baza na moto tando lo ba moto bakaza moto ezo payer la té moto ezali c'est tout un monde invisible monde na té même soleil eza moto sanza moi enino d'étoile eza moto. Il y a des êtres. Parce que le monde le plus faible, c'est le monde où on a.
tolo baka poto vande attendez biso to mona na Chine nan ba chinois bazé belé oye na Congo to combien belé c'est le mot le plus faible ça la faible bonné les faible ngana yo ndeto za boto na place to uta voya to babinga biso ba paya pourquoi poto umela rati to zonga bisika to uta mais ba monde o ezo produire ba humain eza ba monde ya ba mai ya ba moto ya mopepe monde ya ba foi ya ba kufi o to bengi kalunga ya on tezo produire biso mais par ignorance batu ba babilo ronate yo moni batu bazo souffrir. La religion c'est quoi? La religion c'est la prison moko boye et kangi conscience ya batu croyance na divinité moko boye o azane pe Grégor azalate Jésus azalate mais c'est Grégor Mbuta. Oh. Ah oui. Jésus azalate et pourtant c'est OK na enseignement grand maître Mwandansemi azo reconnaître que maître Jésus grand maître Jésus sabaot ba kombo mwandengo na siko so le lobi na biso que Jésus azalate mais aussi longtemps que grand maître Mwandansemi abandai ko loba toujours grand maître Jésus azo reconnaître. Alors tout le banini entre yo nane Mwandansemi tout le que Mwandansemi azana erreur tu es années. Ah, ça a réalité pourquoi? Mais bon, on va se dire, initié. Cause initié, cela veut dire quoi? Dans la ère diverso, faut la vérité. Tout qui est la vérité. Papa Morobo na linga mingi, linga mingi parce que esprit coup faraté. Mututo na BRR, même ngapé na BRR. Mais et le reçoit ma bé photo le bamabe. Très bien. Tant aux obenga Jésus, le grand maître Jésus. Bonina le bana fongo la branche monsieur. Fongo en troisième degré il y a franc-maçonnerie. Muto atena niveau na 33 et à 33e degré babinga va mettre Jésus. Na kata franc-maçonnerie. Oh mais ali grade initiative à franc-maçonnerie. Oui bien côté. Alors ce qui au lobby bongo oye ko confirmer eloko ngunza moko ngunza kutute mwana ya kinzambi moko ibula aloba awa ke grand maître mon ancien monsieur azalaka franc-maçon ndeto loba bongo parce que tant lobby Jésus kasi papa la biso mon ancien est-ce que comment les aïe Jésus abandé ko loba grand maître Jésus doit reconnaître ba maître franc-maçon to loba bongo na préciser bien na lobby grand maître Jésus les ali bateau ba commune à degré à 33e degré à franc-maçonnerie ba bingo grand maître Jésus est-ce que papa mon ancien comme les aïe Jésus non abandon reconnaître on les autres dépendre na très bien mais na bengi franc-maçonnerie mais na lobby la vérité Jésus ce toqué c'est la connaissance ya kabal tala connaissance ya kabal kabal eza kibonzambe ya bisoté ya mindele ya mabe Jésus cela veut dire quoi? C'est la lumière. Il y a un moni côté Moussous Babengé, les lions de la tribu de Juda. Pourquoi les lions de la tribu de Juda? Lion, le symbole, c'est le soleil. Et le soleil, c'est le jour. Le jour, c'est l'astrologie. Et Jésus a allé enseignement astrologique. C'est la lumière. Otobengi lit sous la connaissance. C'est la connaissance où Azali Kofongola, bato banaka ta religion mi supo bala ndanzela na bango mabe. Très bien. Mal. Très bien. Babi malaka ta distraction na. Alors na Jésus bo souffle. Question na nga ya suka elinga ezala. Question na nga ya suka ezali ke toyoka ki ba dossier bimake belé ba roi divin boye to yakomona na katwana papa Masambukidi le fils roi divin papa Kangani roi divin papa menga suka roi divin ya ona moni lelo lokola na yambi papa Makiese na meka ko profiter ya retourna question na est-ce que roi divin na kati ya république est-ce qu'azalaka toto ko lobani roi divin si aya alors ce roi divin si aye à part ni na memi na kati ya république mais d'abord na autrement appelé to bengi quoi tout l'endo non quoi tout l'endo est mon fumukiment et actuellement quoi tout l'endo aya déjà aya ce qu'on a expliqué quoi tout l'endo a deux formes la forme spirituelle la forme physique aya la forme spirituelle c'est l'éveil de conscience ça l'a 10 ans en arrière est-ce que combo ya kima on a ma solo to bete beaucoup que ça qui boy mais bah tu vas se rêver bino bo mona rêver c'est l'esprit de bengi quoi tout l'endo eza yemoro kimba. Très bien. Et puis deuxièmement, quoi tout l'endo en tant que mobiti ici, oyo kimangu alobaki ngamo na za représentant na rolata ye po afan sa kibokonzi ya kinkulu na biso ndeto yemba na kingunza ntoto ya vutuka kumbandu ya bankulu. Donc mabele na biso esengele zonga lo lenge na biso nde bakoko na biso basalela ba. Roi divin nde mutu
akozongisa yango siko yo tangeli nga bakombo nga tangi te mais bakombo yo tangeli parce que baroi divin papa Masambukidi papa Kiangani papa Mengamenga Nsuka Matondo baroi divin namonaki en pe baroi divin siko babenga baroi divin siko papa na biso Fachi aza na pouvoir ndenge parce que le roi divin soit il faut avoir contrôle Zelambuta na comprendre bien te mais muto ça là na micro muto ba bengi roi divin muto ba bengi roi divin donc automatiquement surtout reconnaître que roi divin yi il faut soit m'amener na maboko atambusa mabi donc normalement faut république kufa oh mais république eza biso te photos na Congo dia to tila na royaume donc on comprendre bien selon ba onyo so ba bengami roi divin zate wapi azate eza ba baluka ba titre bonheur. Il n'y a pas le plus grand nom que le nom Kimbangu. Merci. Mututu anase ya Kimbangu. Matondo Kimbangu naza likolo na nyoso to tombola Kimbangu na bakufi. Matondo Mimbuta. G7 na ngana betelo wa G7 meto tigaka. Merci na bino no sozo ili baku ya Golanda émission na biso. Te na ngana tuna kaka te mbuta yo linkana tuna. Bon lo baka selo ngolo continue na suka basanda sim na tout na émission ya. Merci na bande gonyos merci na partie technique na ngai ezali assuré à Mombal na ngana kombo kei mais quand même na kopesa drone mbote. Na pesi bino nyonso équipe technique nyonso ya Yusra télévision. Na pesi bino mbote zage sengo ya yamba mbuta makese mot de la fin pour l'émission lelo et vous allez bien pe salutation tana mutu moko ngai salutation na pesa comme d'habitude mikolo ngo pesa so ba ime salutation te très bien na pesa ba mami watanyoso oba na océan oba na fleuve oba za partout bato bakufa nyonso na mokili na cimetière ya Kitambo ya Gombe na Kimbanti parce que baonde baza plus fidèle salutation au lobby salutation ça te mot de la fin voilà mot de la fin ezara ki biso nyonso tozonga na makolo ya Kimbangu pe bangunza bosangisaka Kimbangu na komba Yesu bosala kingunza te bosala kati ya religion tozonga na kati ya tradition Congo otobengi le kingunza Kimbangu na bakufi na bisimbi très bien très bien bana na ngani nyonso bambote et bana ngobe bakufa te bana ngala bota mais yo le bezo pesa ka bato te natangi bakombo te po ngala ngotanga bakombo na ngotanga kombo te na ngotanga kombo mwasi na ngala merci pour exposer bango te na protéger l'émission soya bye.